Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bande ko balandi boye malamu na manaka Kin Live amokola lelo bukuse ya basango yangoyo. Mercredi 4 janvier 2023, Ekolo Congo démocratique et Kundoli, Mokolo Yaba Marti, Yali Panda, Oba Bungisa Kibomoy, na Léopold Ville Yakala, Kinshasa Yalelo, na Tina Yakotele Melaboumbu, Peko Sengali Panda, Mokonzi Alingomba, MLC Jean-Pierre Bemba Gombo, Abengi Ba Congolais, Nyonso Yako Kende Ko Sanrole, Pambate, et Talisaka Avenir Yamboka, Kota la mapona miezali koyana 2023 a talisi yango mercredi oyo simanaye ko zwa carte de lecteur batombo ki a 123 baibi ko koma mercredi oyo na localité ya Nyamilima na territoire ya Rutshuru na 100 km na ville ya Goma eloko oyo tungisi makasi population pe bakambi ya société civile babwa kimbela na mapinga ya FRDC ya ko réagir na lombango stade Frédéric Ibasa Maliba yebi na ko fongola biku kenango mercredi dit oyo sima ya simo ya réhabilitation na nzela ya des matchs de gala katina gouvernorat pe assemblée provinciale ya tuka ya okatanga koyoka balingi masano ya eteni oyo ya Ekolo Congo démocratique bazozela komona stade oyo kozala homologué na CAF sima ya ko contrôler ville ya Kinshasa Ekolo RDC Afrika pe mokili mobimba to ka liboso na bino pona ko pesa bino maito kuta na ngo inyora se ala te ndeto lobi Kin Live magazine proche de Kinshasa. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi, boye malamu na manaka Kin Live amokola lelo, basango na biso kofunga malabilili oyo. Espace Grand Kassa et Sengeleza la sécurisé, pe population nango abengami ya kobika na bondeko, décentralisation kabola bangote. Wane zali maloba mokonzi mboka na libako ya Conseil de sécurité provinciale ou asiko kambane teni o Ekolo Congo démocratique. Wapi asalaki yango oliboso ya 5 gouverneurs pe bakambi ya mapinga ya FRDC pe ya la police ya Grand Kassai. Résidence présidentielle ya Mbujimayi Nde et Yambaki, Conseil provincial ya sécurité ya espace Grand Kassai et Kambaki, Mokonzi Ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo ezalaki na tina ya kolobela situation sécuritaire na eteni wana ya Ekolo Congo démocratique oyo ekomi kotungisa makasi liboso ya bayangele bituka mitano ya Grand Kassai, Mathias Kabeya, gouverneur ya Kassai Oriental, John Kabeya, gouverneur ya Kassai Occidental, Gilles Lodi, gouverneur ya Sankuru, Dieudonné Piemé, gouverneur ya Kassai, Penata Ilunga Numbi, gouverneur ya Lomami, na bakonzi ya mapinga FRDCP à la police, na procureur général ya Mbujimayi. Tata Mokonzi ya Ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, abete ki sete pona bokengi ya population ya eteni wana ya RDC, o bakomi kobika na kokoso eloko eza malamu ata mokete. Mokonzi ya mboka atelemeli bomati ya bokilami ya masanga ya batomboki ya region oyo ezotalisa negligence makasi ya baservice ya sécurité. Apesaki mitindo na bayangeli bituka mitano ya espace Grand Kassai ya kotia ba stratégie ya communication pe ya surveillance ya makasi na tina ya kobatela population pe kolongola bango okati ya masangana ezosungate Grand Kassai ebika malamu développement. Akobaki na korapele, maye elekana na kamwe na sampu, wapi espace Grand Kassai ebungi sakaba nango ebele, eloko oye kondi mamali susute. Na yango, abengi ba FRDCP la police elongo, na ba gouverneur ya bituka mitano ya espace Grand Kassai, ya kote ya bolingo kati ya population, pe ya kotalisa na bango ete, bazali bandeko, atabo kaboni ya bituka, makila eza se moko ya ba Kongole. Tata mokonzi ya ekolo asu kisaki na koloba ete, Manso esili kotalisa manalianga niwana esengeli etyama lombango na misala boyeba ete yambo akamba Conseil provincial ya sécurité ya espace Grand Kassai mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki nanu ba gouverneur mitano ya espace Grand Kassai oyo ayambaki na kotalisa na bango ba orientation ya sika na tina ya bokobi pe kolatisa nzoto misala ya manaka ya 145 territoire tolobi tibo kuyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin.
Mokonzi ya SCOD Jean-Claude Muyambu atiki nyo sakre ya Mokonzi ya Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe alaki kozala candidat président na maponami ya 2023 asali annonce oyo na meeting alengela ki mardi 3 décembre wapi alaki lisusu kokutana Moïse Katumbi pona kosolola. Union sacrée ezali kokoba kobungisa ba membre na ye kolala kolamuka. Sima ya kolongwa ya Moïse Katumbi ya Ensemble pour la République, pe démission ya 3 membres ya gouvernement central, Mokonzi ya Lingomba politique Solidarité Congolaise pour la démocratie Jean-Claude Muyambo, asili kotika Union sacrée plateforme politique Mokonzi ya Mboka Félix Tshisekedi, aibaki kokela na 2020, sima bokabwani na ye na FCC ya Joseph Kabila, liboso ya ba cadre, ba militant, pe ba sympathisant Lingomba politique na ye mardi 3 janvier 2023, na meeting alengelaki na ville ya Lubumbashi, ministre ya Kala ya Affaires Sociales, la paix action humanitaire Jean-Claude Muyambo, à la qui peut causer la candidat à ma ponamie Mokonzi ya Mboka ya 2023. Le peuple congolais, sache que je suis candidat président pour les élections de 2023. Kaka na libako oyo, Mokonzi ya Iskode, a-t-elle si été à Koluka Moïse Katumbi pour bayo kanapambate? Bako kamba ekolo Congo démocratique Mikolo Mizeli Koya. On va se mettre d'accord et nous allons diriger ce pays avec vous. Alobela ki pe likambo ya insécurité na Est, kote tsaka ete sengeli na diplomatie ya makasi po likambo nyonso ezwa kayano batika ko distraire bato. Na koyoka Mokonzi ya Lingomba politique Solidarité Congolaise pour la démocratie a monaki baye basalaka na Mokonzi ya Mboka ya Kala Joseph Kabila ko bwa kama ebele na nyon sacré pona ye changement etikala ko sale mate talatina tiki nyon sacré pe azali ko s'assume tolobi ti bokoyoka. Kin Live magazine projeté kinois. Kin Live la vie à kin. Mokonzi ya Lingomba politique MLC Jean-Pierre Bemba Gombo abengi population congolaise nyonso ya ko s'enroler pamba te yango etalisaka avenir ya mboka komona lolenge maponami ya 2023 ezali koya atalisi yango mercredi oyo simana ye kozwa carte ya électeur. Loko la Congolais pe patriote ya solo Mokonzi ya Lingomba politique mouvement de libération du Congo MLC na mokuse Jean-Pierre Bemba Gombo a ebi kozwa carte de lecteur na ye mercredi 4 janvier 2022 na ingwa Mokonzi Kinshasa wapi na kobima na ye na centre d'enrôlement na commune ya Gombe atali si ete train pour na maponami eza deja na nzela ngonga ya kotela na sima eza lisusu te na yango lokola moko ya bayi politique ya monene ya ekolo Congo démocratique vice-président ya kala ya RDC Jean-Pierre Bemba a betisi ete na population kinoise kaka te kasi ya RDC Mobimba ya kosanrole o ezali droit na bango pe ezo telisa avenir ya ekolo Congo démocratique makende na enrôlement na processus enrôlement puisque ezali étape très importante pour la Maponamiro ya lobby il y a 2023 et de premier pemene il y a 2023 et Sengeli bana nyo surtout à Congo base à la frère pour la vote pour la baye bako pour la dirigeant la bango ya lobby depuis pas nyo surtout et à la provinciale nationale pe Jean-Pierre Bemba Gombo Mokonzi ya MLC akobaki na kosenga na bayimboka ya kozala bomoko sima ya bakonzi ya mboka oyo bazosala maso na tina ya kosilisa bituma na est ya ekolo Congo démocratique boyeba ete Mokonzi ya Lingomba politique MLC ayebi korassure na bakongole bolengela ya maponami na décembre 2023 pe MLC ezokoba na vision Félix Tshisekedi Tshilombo okati ya Union sacrée de la nation tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Namobe mona kwango mokonzi ya Assemblée nationale ekolo Congo démocratique Christophe Mbosonko Diampwanga ayebi na koyamba balakisi ba fonctionnaire à l'état pe coordination provinciale ya Union sacrée masolo elekanaki na kenge de fief électoral na ye. Séjour ya mokonzi ya suku ya seba kemibe ko ekolo Congo démocratique na fief électoral na ye ya kwango ezali kokoba. Sima ya enrôlement na ye na kengede, mardi 3 janvier 2023, honorable Christophe Mbosonko Diampwanga, akambaki mayanga nyandenge na ndenge utanda kuna ye ya kenge chef-lieu etuka ya Kwango. Na molongo ya batu ya yambaki, ba président fédéraux ya mangomba politique membre ya Union sacrée Kwango, pe masanga ya ndenge na ndenge katina yango, ya balakisi, ya basali ya lita, ya basali bilanga,
yaba chef coutumier, ba notable pe bongo na bongo, na ba président fédéraux yaba parti membre ya Union Sacrée, oyo ba kambamaki na coordonnateur provincial, docteur de Tcheke, ba lobela ki etambo ya Union Sacrée, nantina ya komi lenge la pona maponami ya 2023. Sima ya masolo na honorable Christophe Mbosonko de Poanga, mokambi ya Union Sacrée na Kwango, atalisi ete sante ya plateforme oya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, ezeli malamu na ituka na ye. Na masanga misusu ndakisa ya balakisi, ya ba fonctionnaire ya l'état, ya ba sali bilanga, ya ba chef coutumier, ya ba notable pe misusu, ba lobela ki ba kokoso na lolenge na bango ya kobika mikolonyoso pe situation économique ya ituka ya Kwango. Likambo ya banzela to route de dessert agricole, kobongisa mambi matali bo kolongono ya nzoto pe kalite ya malakisi ezanga kite. Na mituna nyoso oyo, mokonzi Assemblée nationale Christophe Mboso, alaki komi pesa, pwete biyano malonga epesa maana babo senga na bango. Tolobi, tibo kuyuka. Kin Live, magazine no proche de kinoa, Kin Live, la vie ya kin. Na libako ya mbula ya sika, honorable Fideli Tibiti ya Bene, aibi na kolenge la mercredi, oyo milulu ya échange de VOA, pi atombeli 2023 elamu na ba membre nyonso ya Fondation Tibiti ya Bene, pena baninga na nyonso. Nyonso ebanda kina benediction ya immeuble Tibiti ya Bene, ezwami na numéro 407 ya balabala Okongo na commune ya Gombe, na abe Albert Katawa, curé ya paroisse Sainte-Anne. Kaka mercredi 4 janvier oyo, honorable Tibiti ya Bene, alenga ni messe d'action de grâce ou ezalaki na bandimbola misato kotondo nzambe pona mubu ya sika 2023 kotondo eli susu pona bozongi ya mwana na ye ya bolingo na mabele ekolo Congo démocratique madame Marie-Jeanne Omari oyo akokoba lisusu kobika elongo na mama mboti na ye honorable Tibiti ya Bene pe ya suka échange de vœux na bandeko ya libota baninga pe ba membre ya fondation Tibiti ya Bene esengo pona curé ya paroisse Sainte-Anne abbé Hubert Katawa ya komona mo Christo ya solo Fideli Tibiti ya Bene ko banda mubu 2023 na messe ya action de grâce. Mo Christo oyo ya solo solo esengo na ye akokabola yango na baninga esengo na ye pe akoluka nzambe aleka liboso pamba te esengo ya solo utaka na nzambe. Emotionné, Marie-Jeanne Omari mwana honorable Tibiti ya Bene apesi matondi na mama mboti na ye. Daebi kenza la esengo po, aza mutumoko, aza leti toma, soki a moni na note andi makate. Donc je suis sûr que jusque à la fin, elle se demandait si c'était vrai ou pas que na kozonga, ah boye, a moni ki na si na zongi. Daebi ke, a sepeli, ngape na sepeli, biso nyo soto sepeli. Na koloba ke mama langa oumela, mingi, mingi, to profite li susu na bambule bele ya kimukolo, nenge toza boye, mais to profite li susu na ngo, et longo. Mobandisi pe molenge li ya milulu oyo ye moko honorable Tibiti ya Bene atalisi ete azali lisusu na esengo ya ko retrouver mwana na ye surtout kobika lisusu na ye elongo na fandinga moko plus de 40 ans po na tinda kibana na poto bazaba na mike bakoli kuna bafandi kuna donc na fanda katolo ba presque nga moko na fana ngai moko pendant les 40 ans là mais maintenant lelo mwana moko azongeli ngai alobi boy mama nanga ko mkolo ifo na zonga naza na pembeni na ye esengo makasi dikambo mwana nanga Marie-Jeanne ya salingai kolia komela mabina pe ko sepela esimba ki mululu o eleki na ambiance ya fete ya makasi bakadu ya ndenge na ndenge epesa maki na cadre échange de vœux tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine no proche de kinoa, Kin Live, la vie à kin. Mercredi 4 janvier 2023, Ekolo Congo démocratique et Kundoli, Mokolo Yaba Martyr, Yali Panda, Oba Bungisa Kibo Moi, na Leopold Ville Yakala, Kinshasa Yalelo, na Tina Yako Teleme Laboumbu, Peko Sengali Panda. 4 janvier, Yamobunyo, Ekolo Congo démocratique et Kanisa Kaba Martyr, Oba Mipesa Kambe, Kanazela Yamakila, Pe, Babungisa Bo Moi, Pona Li Panda. Le 4 janvier 2023, culte Yakafu Kafuelengela Maki, na cathédrale Notre-Dame du Centenaire, Yaka.
musicien wapi prophète Francine Gawala représentant le Galo ya communauté la voix de la puissance alengelaki pe basali ya nzambe ya ndenge na ndenge ba Christo pe ba konzi ya ekolo Congo démocratique ba ibaki na kutalisa elongi évêque Diama Kalongi mokonzi ya Lingomba logo serema o atalisaki elongi na kati ya milulu oyo atalisaki boye mokolo ezali mokolo spécial ba martyr ba kufa mais nkolo a se kwa lokola se kwi alingi ke to changer mboka na biso biloko oyo basalaka oyo ezali inachevé les ruines il faut makambo nyonso wana église na mission apostolique na yango e rebâtir yango kaka église ya lelo te mais que les nôtres ba oyo bakolanda ba continuer nde yango tolobi il faut to sala cure d'âme ya mboka mboka mokonzi asi apesi yango na nkolo yesu mais lokola moto soki apesi bomoi na ye na kristo il faut ba encadre ye mpo atambola malamu na vie ya bokristo il faut mboka mpe église ye encadre yango bato nyonso oyo bazali kobanga nzambe bakota na bamission na basosiété na baaktivité nyonso ya mboka nde tokobatir mboka prophète Francine Gawala oyo abongisi culte atmosphère du ciel na thème ce qui rend le pays habitable atalisi ntina ya molulu monene oyo balengeli na mokolo oyo ekolo Congo démocratique ezali kokundola bamartir oyo bamipesaka bomoi na bango mpona lipanda tolingaki d'abord tolakisa na mboka na biso ke toza ensemble eza te mpo toza église nde toza libanda toza bacongolais e ezalaki important mpona biso tosambela mpenza mpona mboka surtu eza année électorale toyebisa mpe basante au cœur année oyo eza année oyo biso tofo tosala ke mboka na biso mpe keeli biso c'est aussi une manière pour nous ya koyebisa na bakonzi koyebisa mpe na population que même bato ya koelire il faut koyeba nani oyo bakoelire parce que c'est très important pour que lobi mboka na biso ekeeli biso boyeba mpe bosimba ete le 4 janvier 1959 nde bayimboka bamipesaka mbeka na nzela makila na bango mpona kobundela lipanda ekolo Congo démocratique tolobi tibukuyoka King Live magazine proche de Kinoa King Live la vie à King Batomboki 123 ebiko koma mercredi oyo na localité ya Nyalima na territoire ya Rutshuru na 100 km ya ville ya Goma eloko oyo etungisi makasi société civile pe population babika kangambu oyo talati na babwaki mbela na mapinga ya FRDC ya ko réagir na lombango Bitumba na est ya ekolo Congo démocratique ezo sila te pe bayimboka bazoko bakobika na insécurité mikolo na mikolo kotala occupation ya ba village ba localité pe ba groupement na batomboki wat batomboki ya 123 na lisungi ya Rwanda ba epiko koma mercredi 4 janvier 2022 na Nyamilima na groupement ya Binza na territoire ya Rutshuru na 100 km na ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu eloko ememi déplacement massif ya population eteni wana ya RDC pambate na espace ya 48 heures batomboki ya 123 ba epiko okipe déjà Nyamilima pe Kisharo mabota ebele ekaboni mpona kokima ba rebelle ya 123 bakambi ya société civile ya etuka ya Nord Kivu babwaki mbela na bakonzi ya mboka pe ya mapinga ekolo Congo démocratique mpona koyanola na lombango kotala rapidité batomboki ya 123 bazosalela makambo oyo ezotalisa ete bosenga ya Rwanda na nzela ya batomboki ya 123 ezali ya kosimba na maboko ville ya Goma na ntina ya kokokisa mission na bango ya kobutola est ya ekolo Congo démocratique na ngambo ya population koyoka basource ya malonga batalisi ete babikaki bafeti ya suka ya mbula na kimia te na yango réaction ya kafu ya ba FRDC ekozala solution ya malamu mpona kobika na bango pe mabota na bango boye baete wuta batomboki ya 123 bazongisa contrôle ya Kibumba na mapinga EAC bazosala manso mpona korécupérer ville ya Goma oyo eza malamu te mpona ekolo Congo démocratique tolobi tibokuyoka King Live magazine proche de Kinoa King Live la vie à King Ozali na pasi ya misu pe ya mino solution sezwama na nzela ya fondation Oila oya memela bino centre hospitalier Sainte Marie médicale na 15 000 francs ya pamba ozi solution na bokono na yo C'est fini inaisha imene kwajik c'est-à-dire esili likambo komitungisa pona bokono ya misu pe mino na Kinshasa
ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation oila ememeli ba kinwa pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sikapo na kopiki sabango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kopiki sabako na miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soins ezeli ko pesama lokola kaka ozeli na Suisse topé na Afrique du Sud bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wawa ezala ba ebasa la kaba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation oila solution ezwami et siliwanate mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation oila maladi ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo au vendi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekomansa lite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie Médicale ya fondation oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko sala makitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Gaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwajik esili tolobi tibokoyoka King Live, magazine proche du Kinoa. King Live, la vie à King. Nabasango ya masano boye ba ete stade kibasa malibe fongoli bikoke na ngo mercredi oyo na nzela ya deux matchs de gala o elengela maki kati na gouvernorat pe assemblée provinciale yetuka ya okatanga koyoka balingi masano yeteni wana ya RDC balingi komona stade oyo kozala homologué na CAF. Na kitendi ya drapo ya ekolo Congo Démocratique ne stade Frédéric Kibasa Maliba ezomi na commune ya Kenya na Lubumbashi ebi na kozala inauguré mercredi 4 janvier 2023 sima ya mibu motoba ya mosala pona kotalisa ete mimekano ekokisika awa kobetama gouvernorat pe assemblée provinciale ya etuka ya Okatanga Bandongani na ba match de gala mibale kati na basi pe mibali na mimekano ya yambo ba mama ya assemblée provinciale ya Okatanga Balongi ba mama ya gouvernorat provincial na mingete misatu na moko pe momekano ya mibale kati na batata molongi abimite pe momekano esuki na libungu tulubangambo mibale ba match oyo mibale elengela mi liboso ya bakambi ya etuka ya Okatanga ba notable pe balingi masano oyo bayaki kotala na miso elongi ya sika stade Frédéric Kibasa Maliba ebi na kolata banso bazali kozela na elikia homologation nango na CAF boye ba ete CAF ekosala inspection ya suka le 6 janvier 2023 wapi décision ekoyebana tulubi tibokoyoka King Live magazine proche du Kinoa King Live la vie à King Ba Léopard ekolo Congo Démocratique ba bembuki mercredi oyo pona Tunisie wapi bakokoba na préparation ya mimekano ya CHAN 2022 kasi yambo ya mobembo coach ya équipe nationale oyo ekolo Congo Démocratique atali fiete objectif na bango ezali ya komema étoile ya misato pona RDC Sima ya poso moko ya entraînement na stade du Martyr Yengwa Mokonzi Kinshasa ba Léopard loko ya ekolo Congo Démocratique pe staff technique Mobimba na Bokambami ya sélectionneur principal Otis Ngoma Kodi basili ko bembuka mercredi 4 décembre 2022 na nzela ya aéroport international ya Njili pona Tunis na Tunisie wapi bakokoba komilingela na tina ya 7e édition ya championnat d'Afrique de Nations CHAN na Mokuse pe bakoyeba na kondongana na match amical international moko na Tunisie liboso ya équipe nationale loko ya Libye oyo ekozala libako malomo pona coach Otis Ngoma Kodi ya kokembisa lisusu osature na ye yambo ya kobembuka na Algérie na conférence de presse alengelaki yambo ya kobembuka na Kinshasa atalisaki motuya ya liste ya 28 joueurs oyo aponi pona kondongana na CHAN Algérie 2022 ezali babeti ndembo abanda na bango wuta ba éliminatoire ayebi ebeteli na bango bango pe bayebi nini azalaka na bosenga nango na tactique pe mosala asalaka coach Otis Ngoma akobaki na kolobela
ba ambition sélection azali ko kamba bazali nango ya kolonga titre ya 7e édition ya Chan oyo kozala petite kasi ko bakisa étoile ya misato na Varese ya Baléopard ezali cadeau ya malamu ya kopesa na balingi masano ekolo Congo démocratique na molongo ya 28 joueurs sélectionneurs principal Otisongo Makodi Azui ba beti ndembo sambo bazali ya tout puissant Mazembe motoba ya ASV Club Saint-Eloi Lupopo mibale ya DSMP pe misusu bauti ba club ya championnat national ya Vodacom Ligue 1 bibayete RDC ezalogé na groupe B elongo na Sénégal Côte d'Ivoire pe Uganda adversaire ya Yambo ya ekolo Congo démocratique na 7e édition du championnat d'Afrique de nations au Ekolingilama le 14 janvier 2022. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Olingi ko investir na lotili ki n'école Congo démocratique pour sana pembeni ya ressources matières pour na kozaba orientation ya malonga. Kota la makoki ekolo Congo démocratique ezali na yango moto moko te akoki ko bika na molili soki ba konzi ba tche mayele bolingo pe bokasi na ba potentialité o ezali na mboka na tina ko pesa courant na moto nyonso soki boyeba kite lo lenge pe bisika ya kokela lotiliki ressources matières asi asala ba étude na o etali repérage pe makoki akolengela ezala na ville province ya Kinshasa to pe na bituka mosusu ndenge vienga lufara semboli. Le courant, c'est mon droit. Et ça là que pour que Bakunzi Yambuka, Bayoka va passer la mission. Congo, ils ont la potentialité de les couper sa courant, Mbuka Mbimba. Si Congo est là et y n'a pas solution. Quand on a cette eau, okumona ba potentialité nini oyo Congo ezanango pona ko électrifier mboka mubini. Tous exemple ya ville ya Kinshasa. Okumona sika bantu. Bazana kura na ba oyo bazangi. Pona ville ya Kinshasa. Ba yena ba proposition oyo. Et ko étendre nanu ba réseau oyo ezali déjà ya mibale ba kokuzwa pour créer réseau à partir ya maya mutene na maloko ya misat kolona bilanga ya ba panneaux solaires pona ko créer réseau mususu ya kura bande o monite ke sera ngupa site eza facile kota na www.congoepela.ressourcesmatters.org ozwa ba information pour repérage ya ba site pe ba étude mususu esi esalema yo chaka ka ba moyen candidat président de la république candidat député, candidat sénateur, pe candidat gouverneur, t'as la possibilité à couper sa ba électeur courant na esika ya ba polo. Pambate, eza possible Congo epela. Tolobi, Thibaut Koyoka. Obongisa Congo, etali bato banso. Congo, epela. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Comment colle le pango na 850 dollars à pambe comme possible na bokasi ya président Zico Mukanga, mokambi ya ba motocycliste nyonso ya ekolo Congo démocratique. Kinshasa, Afrika pe mokili sango malamu yango eye. Koko makolo lopango na mbongo ya moke ezali susu impossible te na bokasi ya président Zico Mukanga mokambi ya ba motocycliste nyonso ekolo Congo démocratique oyo atie na esika concession Agustino na espace ya 50 hectares ezwami na quartier Mangengenge na commune ya Nsele na 850 dollars ya Tchanana okozwa eteni na ya 20 sur 20 pe obosani kolota kolo lopango na suka ya sanza nyonso lokola asalaka na 582 personnes bazoka ba moto ya crédit président Zico Mukanga mokambi ya ba motocycliste nyonso ekolo Congo démocratique a beni mokili mobimba ya kosala eli susu confiance ngamoko président Zico numéro 1 ya ba wewa nyonso ya République démocratique du Congo na sima ya kopesa plus de 582 personnes ba moto na crédit lelo ezali masolo ya koma kolo lopangu c'est-à-dire tolingi ke kinwa nyonso mutu nyonso bandeko bazana poto
esika ya kobomba mbongo na bino yango ya kokoma kolo lopango. Okokoma kolo lopango ndenge nini? Ezali jemuke. Lopango tozali kopesa ezali na komine ya Nsele na Mangengenge, jisen bandeko baebi Mangengenge, pembeni na ngomba ya Mangengenge ndenge esika mapango wana ezali. Tozali kokotela pona kokoma na ba parcelle wana, tozali kokotela a partir ya aéroport, c'est-à-dire a face na aéroport ya Njili. Soko koti wana na Air Force o babenga kakaseta, a partir ya kakaseta koko kende ti kuna place mapango ezali. Ba parcelle tozali koteka ngwe na $850, c'est-à-dire 850 na nyongo, okoki kopesa $150, soko pesi $150 lokola akonte, yo tikali na $700. Okobanda kopesa yango muke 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 panda 12 mois. C'est-à-dire toujours pesa nyongo ya inane, mais soki yo pesi deja $150, biso to pesi lopango, okoki kobanda kotonga, okoki kobanda kofanda, yango nde tozali koloba, koma kolo lopango. Ozali na Afrika, Europa, Amerika, Asie pe Oceanie, olingi kozwa ba information na Mozindo, lekana na biro ya prison Ziko ezomi na galerie Efra na numéro 42 ya Balabala Victoire na quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Kilomo na makambo magazine King Live mais fin semaine ko sala ba découverte ya ndenge na ndenge lelo to na bilili ya tika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Awa ndeto tsuki si manaka ya magazine Kin Live ya mokola lelo to tondi bino botondi na komo équipe technique pe rédactionnelle na bokamba mi accordon Kadafi Mbumbudi. Tokutani mbala sima na masolo ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.